Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka vérité esika ezali yango wana tolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba vérité oyo bokoki koyoka yango esika mosusu te kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion po ete boyokaka nyonso oyo tobombeli bino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pe ndeko mwasi ebongi na bino koyokaka tango nyonso Radio Zumel 1000 pwede ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo yango wana ndeko koluka mosika te tala Radio Zumel 1000 ezali pene na yo yokaka Radio Zumel 1000 pwete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino pe kopesa bino santé. Radio Zumel 1000 Radio ya vérité. Bandeko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi pona kopresente bino émission na biso ya mokolo ya lelo. Émission ya mokolo ya lelo ezali bongo message oyo tozali kopesa na ba internaute nyonso. Pe message oyo tozali kolanse na bandeko nyonso tu o bazwami na mboka Suisse. Tozali koyebisa na bino boyebaka ete na date ya le 26 octobre libala ya bosembo ezali kosalama kati na Monsieur Milien Manguta pe Mama Odette Lesa. Bandeko bazali kobala na kati na libala bosembo. Papa Milien Manguta aboyi kovanda na mwasi na ye na système ya Yakatovanda. Papa Milien alobi ete il faut napesa molongani na ngai Valère. Valère oyo bato mingi bazwi yango te. Mais Papa Milien Manguta alobi ete ebongi malamu na pesa mwasi na ngai honneur nasala ye honneur. Toyebi ete ezali na bamibali mingi balingaka kopesa basi na bango honneur te. Mibali mingi bazalaka kaka soki mwasi asi apesi ye occasion ya liboso po ete ababa abosani ete akoki pe kosala mwasi wana honneur. Mingi bakanisaka soko sozwi mwasi obotisi ye esili okoki kobala ye lisusu te. Lokuta bandeko, soki obali mwasi na yo to ozwi mwasi na yo ata ndenge ezalaki na ebandeli na système ya Yakatovanda, mais soki bosi boboti bomoni ete bovandi malamu okoki pe kosala honneur na mwasi na yo. Okoki kopesa ye lokumu wana oyo mwasi nyonso alingaka. Yango wana bomoni Monsieur Milien Manguta oyo avandi bongo na mboka Suisse na mwasi na ye Mama Odette Lesa batelemi lelo pona koloba ete balingi bazala en ordre na miso ya Nzambe. Nayebi ete na kati na Suisse boyebi bazali bapapa mapasa
bazali libota ya bamapasa to famille ya bamapasa oyo papa Milien Manguta na mama Odette Lesa basila kobota ba jumelle ndenge tokoki kobenga papa Milien papa Mapasa pe mama Odette mama Mapasa. Yango wana bandeko babolingo lelo balingi ete bapesa lokumu na miso ya Nzambe, bazwa lokumu na miso ya Nzambe pe papa Milien alingi apesa lokumu na mwasi na ye na kombo ya mama Odette Lesa. Yango wana pona yango ekipe ya Radio Zumel 1000 ezali kopesa annonce pona koloba ete na date ya le 26 oyo, donc le 26 octobre, Monsieur Milien Manguta na mama Odette Lesa bakosala libala bosembo. Monsieur Milien alingi kopesa mwasi na ye honneur oyo basi mingi balukaka, oyo honneur wana ebimisa pe mobulu mingi na bamabala. Okomona mobali azwi mwasi tellement mwasi azalaki na confiance apesi occasion ababi mwasi atuna me papa ndenge nini okokende kopesa ta makasu na famille te noko aza kozela. Okomona mobali akomi mindondo yo pe deja tosuite obalani tosuite obota likambo nini oza kolukaka kosala bamakambo deja bato babandaka na ebandeli ya libala. Bon wana nyonso tu po nini bapesi occasion obabi siko po pesa mwasi na honneur okomi kotalisa ete non oza deja mwasi oyo tosuite oboti eloko nini oza koluka te, pesa mwasi na yo honneur. Ndenge Monsieur Milien Manguta oyo babengi na kombo ya papa Mapasa na mama Odette Lesa oyo pe babengi na kombo ya mama Mapasa bazwi likanisi po ete le 26 octobre na kati ya Suisse putulu ekomata makala makotikala bazali kosala libala ya monene ya bosembo oyo Monsieur Milien Manguta alingi kopesa honneur na mwasi na ye mama Odette Lesa. Yango wana ya mbote ekipe ya Radio Zumel 1000 to présenter pe bango ba honneur oyo tosali bango avant mariage na bango. Tokozanga te kopesa nanu mbote na mama Mapasa avandi bongo na vili ya Evre mwasi ya papa José. Topesi bino bambote, topesi mama Mapasa oyo vandi bongo na vili ya Evre mwasi ya papa José. Topesi bino bambote ya mingi libota mobimbe sika bozali. Topesi yo bambote malheureusement tozalaki na photo na yo te, soki photo ezalaki nde to présenter yango comme image, mais topesi mama Mapasa na ville ya Evre bambote mwasi ya papa José. Topesi bino bambote ya mingi. Pe tokoloba na bato ete bosala confusion te po ete mama Mapasa tozali kopesa mbote azali mama Mapasa avandi na ville ya Evre mwasi ya papa José, po ete Monsieur Milien na mama Odette bazali pe papa to mama Mapasa bango pe babota ba Mapasa yango na bo confondre te. Oyo topesi mbote kombo na ye mama Mapasa mwasi ya papa José avandi bongo na ville ya Evre. Yango wana pona yango ekipe ya Radio Zumel 1000 ekosenga bongo na technique kuna esika papa Botamba azali yambote. Le 26 octobre oyo mokolo oyo papa Milien akokende kopesa mama Odette lokumu liboso ya Nzambe pe ya bakonzi ya leta. Na kosenga na papa Botamba kuna na régie a présenter ba honneur oyo Radio Zumel 1000 to équipe ya Radio Zumel 1000 et bongisi pona papa Milien pe mama Manguta et pona papa Milien Manguta pe mama Odette Lesa honneur to bongisi bino pona libala na bino ya le 26 octobre pe toyebi ete Nzambe ya kosala po makambo nyonso eleka malamu
pe nzambe akosala ete mitema ya bato nyonso tu ezala na esengo mokolo wana pe libala na bino eleka na ndenge ya kimia pe molimo mosantu ayeba na kotya kimia na kati na makambo nyonso tu mokolo wana. Yango wana pona yango bandeko babolingo nazali kosenga na papa Botamba kuna na régie pesa papa Milien Manguta pe mama Odette Lesa oyo babengi bango na kombo ya papa Mapasa pe mama Mapasa pesa bango honneur oyo Radio Zumel 1000 ebongiseli bango avant mariage na bango ya le 26 octobre oyo kozala opesi mbwa boyi putulu ekomata makala makotikala. Yango wana tozali koyebisa pe na bino baye oyo bozuna no likanisite ya kopesa basi na bino honneur bolanda exemple ya papa Milien Manguta na mama Odette ezali malamu mingi ndeko elingi koloba te soki osi ozwi mwasi ovandi na mwasi bobandi kobota nde wana olobi ete non na kopesa ye lisusu honneur te kobala mwasi ekipaka te ata soki boboti okoki kosala pe mwasi na yo honneur. Yango wana pona yango nazali kosenga papa Botamba kuna na régie pesa honneur na monsieur Milien Manguta pe mama Odette Lesa papa Mapasa pe mama Mapasa pesa bango honneur po ete yambote le 26 oyo kozala putulu ekomata matala kala makotika la kuna na mboka Suisse oyo Suisse ekoningana oyo Suisse bato bako bina bato bako sepela pona libala ya papa Milien Manguta pe mama Odette Lesa Radio Zumel 1000 esali bango honneur oyo tosengi na papa Botamba betela biso loyembo pe lakisa honneur wana na papa Milien Manguta pe mama Odette Lesa honneur oyo Radio Zumel 1000 epesi bango pe topesi bino bonne chance ona date ya le 26 makambo na bino nyosu eleka malamu loboko na nzambe ezala na kati na ba projet pe makambo na bino oyo bosili kobongisa loyembo s'il vous plaît papa Botamba.